Bisoto beteli yende maboko yo presida Fayulu mwana Kongo Fayulu mwana Kongo le président ya peuple congolais. Bisoto beteli yende maboko yo presida Oh non. Zinga zinga ya président. Oh, oh, yonde président Yonde président Fayulu yonde président Oya bana Congo yonde président Oh, oh, yonde président Oh, oh, yonde président Fayulu yonde président Oya bana Congo yonde président Dosta TV. Bonjour, bonjour, ba peuple zaïrois, ba peuple zaïroisa. Toye lisusu ndeki tolobaka kaka ete, tokolobaka kaka. Momake mboka na biso zana libéré te. Bande kotoye oyo na sujet ya président na biso Muzito. Président Muzito apesi message moko boye. O to satandaki nango te. Ba peuple zaïrois. Président Muzito basali ba tournoi ya bango chaque fois awa na Europe. Batamboli ti na Amérique partout. Bango na président son Martin Fayulu Madidi. Biso ba combattant na ba combattante. Peuple zaïrois, peuple zaïroise. Tozaki na souci nini président na biso ba leader na biso. Bazala na message fort. Bazala na message fort. Ba président na biso, ba leader na biso na moment oyo. Ba yoki kolela na biso. Ba yoki ba message na biso. Ba landi yango. Président Muzito akomi kopesa message. Oyo biso lolingaki. O ba diaspora ba sengaki. Tozomona ete sikoyo. Ezokomi na baka. Message oyo peuple asengaki yangwana président na biso Muzito apesi. Ingeta président Muzito bisiko zali. Nzamba bakoko abomba yino. Azana bino lengo. Tomoni ete tokomi na division. Misusu bakomi kotelemilaka président Muzito. Misusu bakomi kotelemilaka président faites attention. Siko peuple zaïrois bolingi nini au juste. Bolingi nini dozo comprendre te siko dozo na position nini bolingi nini vraiment. Soldat ngazoko kende guerre. Ariskaka la vie ou la mort. Mais comment siko bino bokomi kozong saka batu sima. Toza suna unité wana te. Mais surtout biso ba combattant na ba combattante. Vraiment toza na besoin de distraction te. Si vous voulez bande ko na biso toza na besoin de distraction te. Muzito tangazaki o a travailler na Kabila, Muzito aliembonga Kabila, Muzito basala keloko moko te, bazana message te, baloba keloko moko te, baso kene bazozunga. Mais lelo président Muzito apesi message. Oyo yokani na mondi mobimba. Misusu bakomi kotelemela ye. Misusu bakomi pona ba leader na bango. Siko soki biso nyoso okende ba leader na biso mto libérer mboka wana te. Tolongwana makambo ba parti pris, tolongwana yango parce que to libérer mboka na ndengo wana te to sokendila. Tolobaki oya ko marché malamu to kozana sima na ye. Oya kozala pona ba peuple to kozala sima na ye. Soki ba lobi pona mutu na bino ale botelemi bandi koloba. Bande kolanga. Oya za combattre, to libérer mboka bongo te, na ba parti pris to libérer mboka ndengo wana te. Tous à la parole moko. Tous à la déterminer. Toyeba nini otozo luka. Siko Muzito apesi message na ye o babengi président Muzito.
apesi parole, message fort. Pour le peuple congolais, peuple zaïrois. Misusu bokomi kotelemela ye. Misusu bokomi ba parti pris ba pona batu na bino, pona ba leader na bino. Sikoyo pe Kagame patelemi a lobby baza 10 fois plus fort que peuple zaïrois. Alors, oya lingi kolanda message ya président Mozito te. Alors, akene na ye côté à Kagame. Alanda na ye Kagame parce que Kagame mudazo détruit mboka Zaïre. Mozito alobi d'abord il faut ça la guerre na Rwanda. C'est comme abeza wapi. Mais c'est clair, c'est la vérité oya lobby. Ne le soki dans la situation où ezali à cause de ni ezaba cause ya Rwanda. Eza à cause ya Kagame. Yemda azali monter ya mboka wana mboka na biso Congo. Yemda tie biso na ba crise oyo. Yemda tie biso na désordre oyo. Yemda ele biso mwana ndeke. O ba bengi na kombo ya Kabila Hitler. Alors, si comme komi na ba division pour na nini? Boyibe loko bolingi te ba peuple zaïrois boyibe loko bolingi te. Toko libérer mboka na ba parti pris te, toko libérer mboka, to ça la déterminer. Soko lingi Mozito te, alors kende pa ya Kagame. Kende pa ya Kagame. Olanda ye. Parce que biso nous avons besoin d'un leader oyo à ko libérer biso mboka. Leader oyo a pesa biso message fort pour la libération ya mboka wana. Mande ko na asi bozo ba oyo leka na mabele wana te. Peuple zaïrois azo bénéficier na rien na nyos oyo. Peuple zaïrois azo kufa. Azo la nzala. Peuple zaïrois bokile kutana ba prison. Soki bino botambulaka te eza na bandeko batambulaka o ba visitaka 4 coins ya kati ya Zaïre. Bokitana ba prison, ba condition bandeko na biso baza na ba prison, ba innocent na ba innocente, oyo bakangi bato oyo bazosala ba criminel oyo solo bango na baza na liberté na mabele wana. Ba oyo baza ba innocent bango na baza na kati ba prison. Bokitana ba condition ba prison. Mandeko tozala nanu batu toyeba soki tolingi nini lelo peuple zaïrois azo bénéficier na loko moko te batu bakomi ko bénéficier na mabele wana ezali ba Rwandais ba bosi oyo betide baza kozwa ba peso na ba Rwandais bakomi ko bimba bakomi ko yokotanga awa na l'étranger ba tondi na États-Unis kuna bakomi ko so ba bourse oyo ezalaki ya ba peuple zaïrois yesi batili bango pona nini. Batini bango kuna bake kotanga bake somaila pour ba exterminer peuple zaïrois. Na bopito na biso bato bazo diriger kuna o batoni na bopito wana ba médecine wana basali ba Rwandais. Badeko. Bo wana ko keso ba traitement kuna okeka kuna muda kufi, okeka kuna muda kufi. Alors ils ont déjà plein la bango préparé. Bandeko. Na ba quartier et comment na ba dispensaire et comment le kola hôpital ba mama yemo. Dispensaire et remplacer le kola hôpital la mama yemo. Na kata dispensaire auto yebi ke soko beli mo fièvre ba kena yo kuna. Ba peso mo ata tonga, po kuna za ka batonga na Kinshasa. Dispensaire ba koma ko sala opération ba mutu asana malade o azana appendicite ba sali opération na kata dispensaire. Bande ko bomona yango na mboka nini? Botela soki ndeko naza na kati dispensaire akena hôpital. Azwa photo atindila yo muto za koto yo otala condition ndeko naza na hôpital kuna. Muta kena na malade muswaki ko traper so malade musuna kati hôpital bande kunanga. Toyeba ni to lingi. Toyeba nini oyo biso to lingi vraiment. Toroyaka kaka pona kolobaka kaka. Là musu bozo comprendre te. Biso so tozo bima to kende pona ba marche. To kende ke pona ko sakana te to kende ke po ba leader na biso ba soka ba message ba yo kaka yango. Alors soki yo za pona distraction na kata diaspora, oye pona ko distraire ba to za na te distraction souté. To za suba na mikete ba pusaka biso ba dirigaka biso. Non! To ligne ngo souté. Ezali ba misusu oyo ba koma déjà mitwe sala subiete pona makanga Congo. Misuba lala kate yo to yo sola la pongi misuba lala pongi te. Alors botika ba distraction na bino to za biso distraction te. Ingeta bana vuluzi
tokoba kaka na mosala tozosala tokende kaka liboso toza déjà na porte ya libération ya mboka na biso eza lokola soki tokoti na Rwanda te eza lokola monteur à voiture tolongoli yango te donc il faut tokenda kotouche monteur à voiture soki totouche na monteur à voiture ekufi ekotikala lokola karakasi babengaka karakasi ekotikala epave eza lokola monteur voiture soki eza na monteur soki monteur ekufi donc epave wana ekotambola te donc monteur eza nani monteur ezali Kagame donc soki totouche nanu Kagame donc tozala nsima ya mosito to encourager ba leader na biso na message na bango soki vraiment za na souci ya peuple wana tokoko zala na sima ba leader te oyo baza ba mediocre to encourager ba leader oyo baza na message fort ya to encourager bango ingeta bana mvuluzi vraiment merci bino nyoso ba diaspora bino nyoso bana mvuluzi oyo bazotelema mpona kobundela mboka to avancer to kende ba oyo baza na distraction to tiki bango na distraction na bango biso to leki nzela to la ta souci ni na lobaka tango nyonso pona bandeko wana merci vraiment merci to suki awa ya mbala sima lisusu to kolobaka kaka to kotika kate to kolebaka te maligwe bifingu to kolobaka kaka to kotika kate te moment que tant de libérer na mboka na biso te to kozala toujours liboso ko lancer ba message pour na peuple wana merci.